pour cette prière, Seigneur. Merci pour cette prière, Seigneur. Merci, Seigneur, pour la colère, Seigneur. Que les gens dans sa témoignage, Seigneur. Merci, Seigneur, pour les témoignages qui vont arriver, Seigneur. Seigneur, merci, Seigneur, parce que tu as déjà au moment de faire des merci, Seigneur, pour tout, Seigneur. Même quand l'ennemi, Seigneur, essaie de merci, Seigneur, pour ce temps, Seigneur. Protège-toi, tu nous merci pour Seigneur. Seigneur, nous voulons te dire merci, Seigneur. Merci parce que tu étais là avec nous, Seigneur. Merci parce que tu nous as gardés, Seigneur. Merci pour ce temps de prière. Merci parce que tu t'es encore une fois avec nous, Seigneur. Nous laissons cet temps, Seigneur, que nous allons écouter ta parole entre tes saintes mains, Seigneur. Laisse que cette parole, Seigneur, puisse ouvrir des portes, Seigneur, pour tout un chacun. Laisse que cette parole, Seigneur, puisse changer la vie de tout un chacun, Seigneur. Laisse que cette parole, Seigneur, puisse être aussi une bénédiction, Seigneur, que ça puisse nous changer en tout, Seigneur. Seigneur, laisse que quand ta servante viendra parler ici devant nous, Seigneur, laisse que ce n'est pas elle qui va parler, mais que c'est toi que tu parleras en elle, Seigneur. Laisse que, Seigneur, que ce soit une clé, Seigneur, qu'on puisse ouvrir toutes les portes avec cette clé, Seigneur. Merci, Seigneur. Nous avons ainsi prié. Amen. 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 Nzambe na biso azamalamu azabolingo atika kabiso te azana biso bibelobi il est là dans les bons dans les mauvais jours il est toujours présent Nzambe aza présent azana yo lisanga place yo zali na ndako na yo Nzambe azana biso bien-aimé thème na biso ya lelo L'Éternel est ma force. Nzambe azali force na biso. Tokotanga na Psaume 18, versets 2 à 3. Psaume 18, 2 à 3. Je t'aime, ô Éternel, ma force. Éternel, mon rocher, ma forteresse, mon libérateur. Mon Dieu, mon rocher où je trouve un abri, mon bouclier, la force qui me sauve, ma haute retraite. Amen. Hein? Amen. Bien-aimé, Tomoni Awa, David, abandaki koloba maloba malamu oyo epai na Nzambe. To abandaki kosala prière oyo epai ya Nzambe. Quelque part na koloba ezalaki ba poème oyo abandaki koloba na Nzambe bien-aimé. David aza mutu oyo abundi bitumba mingi bien-aimé. Vie ya David ezalaki vie moko ya combat. Soko tali histoire ya David to bandaka bitumba na ye banda abandaki kobatela bapate ya papa na ye abandaka kobunda déjà bitumba na ba lion ba ours bien-aimé bitumba na ye bandaki déjà wana bandaki déjà kobatela ba brebis wana alingaki te moyini tolo ba moyini a dévoré ba brebis ya papa na ye ba ours tango ande koya ko ba dévorer ba brebis ya papa na ye azalaki toujours wana pona ko défendre bien-aimé et bitumba wana et continue ki pe na vie na ye bien-aimé tomoni bitumba ya liboso o David abundaki ezalaki na Goliath mais Nzambe lokola azalaki na David nde ye moko alobi Éternel ma force lokola force azalaki na ye ensemble bien-aimé David azalaki molongi akwesaki moto ya Goliath bien-aimé na koyebi loko moko Éternel est ta force. Amen. Bien-aimé okwesa Goliath alibota na yo Goliath azotungisa bomoi na yo bien-aimé
esengeli akwea na kombo na Yesu. Parce que yo te muto kobunda, mais oya kobunda ezali Nzambe na lola. Yesu Masia, molongi ya balongi. Bien aimé, tomoni David tango alonga ki bitumba na Saul, tomoni ndenge nini mwana na ye abotola ki trône na ye. Bien aimé, David abandai kokima makolongulu. Vie ya David bien aimé koma ki compliqué. Azokende na nzela, Shimei patiki ete na nzela, azoko finga ye, azoko bwakela ye zelo. Bien aimé, vie et koma ki compliqué, vie ya roi et koma ki compliqué. Bien aimé, ayebaki lisusu te asala nini. Mais David azaki moto oyo abandaki ko compter na force ya Nzambe. Bien aimé, akontaki epai na moto te, akontaki na makasi ya moto ya mokili te, kasi akontaki epai ya Nzambe ya bomoi, akontaki na makasi na ye te. Bien aimé, atalaki makasi oyo ya ye te, atalaki makasi oyo ya bande kobundela ba brebis te. Bien aimé, mais atalaki akontaki na makasi oyo eutaka epai ya Nzambe ya bomoi. Secours na ye, ayebaki ete secours na ye ezakaka epai ya Nzambe. Bien aimé, na koloba na ona pokwa ya lelo, Nzambe aza force na yo. Komba yango ata eye modele nini. Bien aimé, oza molongi na kombo na Yesu. Kwete Yesu oyo ndimela balonga kayete. Aza makasi. Bien aimé, Yesu o avandi kati na yo, o aza kati na yo, o atika trône na ye ya gloire, akita na sepo na yo. Bien aimé, aza force na yo. Bible bina biso bayini na yo bakoya nzela moko, molimo na Nzambe akopanza bango. Bien aimé, na nzela samba. Amen. L'esprit de l'Éternel mettra tes ennemis en fuite. Bien aimé, bakokima yango wana force na yo. Bien aimé, Saint-Esprit aza force na yo. Bien aimé, tangu yozo lala tala Yesu akendaki alobaki na kotika bino borfele te, na kotindela bino mosungi. Bien aimé, mosungi yango yende force wana Saint-Esprit. Tangu yo belelaka molimo mo santo, bien aimé, tangu yo belelaka ye akitaka po ayokaka, aza mutu ayokaka. Bien aimé, aza na matoi, Saint-Esprit aza na matoi, Saint-Esprit amonaka parce que aza Nzambe. Akitaka na bomoi na yo, akitaka na ndako na yo, abatelaka ndako na yo, abatelaka libota na yo, akotaka bitumba na yo. Bien aimé, tangu yo lalaka na butu, ya lalaka te, ya kengelaka yo. Bien aimé, ata moyinya ye. Bien aimé, na yebi te diable ayaka, parce que Bible bina biso arodaka lokola lion, mais aza faux lion, aza lion te. Bien aimé, ata ye, ata touché bana na yo, ata meki. Bien aimé, molongi ya balongi tango akotelema. Bien aimé, akobeta eshikote. Amen. Bien aimé, fimbo Nzambe ezali. Pasteur Matondo Nzambe apesa ye nzembo moko, okozwa mbata mbata keba na mbata. Bien aimé, keba bayini na yo bakeba po bakozwa mbata kolo. Bien aimé, amen, bakozwa mbata. Bien aimé, Nzambe frapaka. Bien aimé, Nzambe tika ba oya ete. Bien aimé, tala diable ko poka kabanga kana ete. Soka tali kaka nziguya ya Nzambe na biso, afrapaka ba première né ya Égypte. Bien aimé, Satan akosaka na te. Bien aimé, kobanga ka te ndeko nanga, kobanga ka te. Bien aimé, nakobanga na ngai te kolo, akotambola na ngai elongo. Nakobanga na ngai te kolo, akotambola na ngai elongo. Bien aimé, kola tambola kana yo elongo, akotambola na yo te, matambola kana yo elongo. Azana yo ensemble. Bien aimé, atiki yo te,
Pour que la Bible dit, je suis avec vous jusqu'à la fin du monde. Amen. Donc, Yesu Masia azana yo bien-aimé, atiki yo te, azo batela yo, azo bundela yo. Tala nzambe soka lo bia fungolelo, miso molimo bien-aimé, o mona bitumba o nzamba bundela kayo, bien-aimé o koma ka muta adoration. Orozaka na oka muta esengo, o banda ko sepela kana o kaka, po ete victoire eza ya bana na nzambe. Nzamba tika ba oya yete. Abandona kaba oya yete bien-aimé. Soki mama ko yuko abandonner mwana na ye, mais nzamba ko abandonner yo te. Soki mama o aboti mwana na ye, ye moko ko yuko luka pe ko sala mwana ngo mabe. Soit soka zana mabe, ako yuko luka boma mwana wana. Bien-aimé, mais nzambe na lola. O aza plus que parent na yo. Bien-aimé, ya bate la ka. Yenda za force na yo. Akotika yo te. Même si osa fatigué, même si mimona kake ozanga makasi, bien-aimé, osa makasi. Je suis fort, fort, oui, plus que vainqueur par le sang de Jésus. Je suis fort, fort, oui, plus que vainqueur par le sang de Jésus, mon sauveur. Bien-aimé, osa makasi. Toi makasi, bien-aimé, parce que ton dimela l'homme fort. Moutama Kassinde Obisotondimela. Celui qui est en moi est plus fort que Satan qui est dans ce monde, bien-aimé. Oh, ça katine, ça n'angouya tende konanga. Kobanga kelo côté bien-aimé. Ata Satan na ya bangi si yo. Ata ye na mangungu na epo ya yaka na mangungu. Ata ye na mangungu na bien-aimé kobanga te. Lobaka éternel est ma force. Akotika yo te bien-aimé. David na vie na ye. Saul pa kotika ete. Saul pa zolanda kaka David. Aboma kaka David bien-aimé. Aboma kaka David bien-aimé na koyeb selo komoko ya. Ata mo ina zolanda yo aboma yo soki nzamba lobi no esa no. Akolonga yo tende konanga. Ata landi yo bien-aimé. Tala nzambe ko azaka nzambe. Et comme qui n'attend moko David ya kutani penza amoni pa Saul ye wana alali bien-aimé. Mais abanga kinzambe. Asala ki mabete. Bien-aimé pona kola kisake tozana pouvoir. Bien-aimé to ana pouvoir. Nzambe ko aza capable ya ko livrer moyini na yo bien-aimé. Pour tozana pouvoir. Na munoko na yo ozana pouvoir bien-aimé. Il y a la puissance dans la parole. Amen. Vous avez le pouvoir bien-aimé. Oh, nzamba pesi yo. Amen. Il y a ko kanga pe ko fungola. Vous avez le pouvoir bien-aimé. Parce qu'on dit mais là l'homme fort, le tout-puissant, azana yo ensemble. Bien-aimé, Saoul a luki David. Akoki David te. Bien-aimé, Saoul yemoko ayaki ko kufa. David alongaki. Azaki azamolongi alongaki bien-aimé. Alongaki pourquoi? Parce que Nzambe azalaki na ye ensemble. Parce que Nzambe abande ko tambola na ye. Atatanga kutana kina ba problème nyoso abande ko kutana ngo bitumba nyoso. O David abande ko kutana ngo na vie na ye bien-aimé. Nzambe pas azalaki na ye. Nzamba tika ki était bien-aimé. Atatanga bande ko kima makolongulu. Nzamba azalaki na ye bien-aimé. Bible bina biso ata olali. Nzamba alala kana biso bien-aimé. Ozana ami fidèle. O alala kana yo. O alamuka kana yo. O atambola kana yo bien-aimé. O tambola kana nzela yo mo côté bien-aimé. O lelaka yo mo côté bien-aimé. Tangu yo lelaka. Yesu masi azaka pembeni. Saint-Esprit aza pembeni. Azo consoler motema na yo. Alléluia. Amen. Kopangelo kote ndeko nanga. David tanga mona ki nyonso wana aye ko conclure abi éternel est ma force. Abi éternel mon rocher. Oh bien-aimé nzamba za rocher na yo. Bien-aimé rocher eza libanga oya munene bien-aimé. Amen. Libanga oya eza stable. Bien-aimé libanga ana okoyi kotonga ndaku likolo nango bana matadi bayebi. Bandako musuna matadi batonga ngo likola libanga. Bien-aimé teleme eza stable. Yango Yesu alobaki na Pierre, toi Pierre,
Si tu es pierre, si cette pierre, je bâtirai mon église. Donc pierre a un rocher. Libanga talo monene, libanga ya talo moke. Amen. Amen. Biso mabanga talo moke. Amen. Amen. Yesu asa malamu bien-aimé. Ndekonanga linga Yesu. Amen. Linga Yesu ndekonanga. Yesu atika ane biso te. Abwaka kana ye biso te. Bien-aimé moto mokili akoyi kobwaka yo. Moto mokili akoyi kochola yo. Asa oyebi moto mokili ako savone yo. Atie o savon asukoli yo bien-aimé. Mais Yesu Masia, oh, asakana biso tango nyonso. Amen. Abate la kabiso, alobe la kabiso bien-aimé. Avocat na biso Yesu. Yangwana linga Yesu bien-aimé. Yende rocher na yo. Bien-aimé, alobi David alobi éternel mon rocher. Donc mon rocher. Donc pour bazoyo faut pas banda ko buka rocher wana. Faut banda ko buka libanga wana. Bien-aimé bana ba bomba mana rocher o ba bengi Yesu Masia. Mo ilitanga koya bien-aimé avant à toucher bana na yo, abuka nanu rocher wana o ba bengi Yesu soki akokoka. Alléluia. Akokoka te na kombo na Yesu. O Yesu balonga kaete. Yenda longa. Bien-aimé alonga mokili, alonga kufa. Oh, alonga masumu. Alléluia. Amen. Azanzambe. Bien-aimé David a comprenaki. Yango moni David abimise maloba o kitoko po aloba na nzambe. Abitiye mon rocher. Bien-aimé nzamba sa rocher na yo. Place a bombi yo bien-aimé. Po mutazwa yo, il faut nana piko la rocher wana. Il faut nanu aluka nanu ba bulldozer ba ya ba buka rocher wana po yo obima, po azwa yo asimba yo. Hallelujah. Bien-aimé to bomba mina loboko na Yesu Masia. To bomba mina sena loboko nguya ya Nzambe. Bien-aimé mo inya ko sa biso eloko te. Bandoki ya bien-aimé ataba pumbwaka. Bien-aimé mukolo moko ezali. Kolomoko ezali. Sobo langa témoignage ya lokadi. Bien-aimé, mukolomoko suka na ezalaki. Apumbwaki akende ko kweya kote ya pongabi akweyaki. Akweyaki bien-aimé. Azongaki ni. Po basakana kana Nzambe te. Amen. Basakana kana ba oya Nzambe te. Bien-aimé, toza ba prinel ya liso ya Nzambe. Amen. Tala oya kolinga simba yo aso simba prinel ya liso ya Nzambe. Nani yango okoma na liso ya Nzambe? Alléluia. Amen. Nani yango okoma pembeni na liso ya Nzambe bien-aimé? Akopusa na kutu pembeni na Nzambe te. Oza prinel ya liso ya Nzambe. Bien-aimé bana o ba prinel ya liso ya Nzambe. Ba bomba mina sena loboko ya nguya ya Nzambe. Nani akosimba ba oya yo. David alobi lisusu. Abi mon éternel, tu es ma forteresse. Alléluia. Amen. Bien-aimé, forteresse liée à sécurité. Amen. Donc Nzambe ko asa sécurité na yo. Bien-aimé, tala Nzambe aka Nzamba mawa. Aka Nzamba mawa. Tala Nzambe atikela kabato mabe tamba bongwana. Bien-aimé, atiki la kabango tango babongwana. Mais so babongwani te, mukolo Nzamba kotomboka bien-aimé, et osa catastrophe. Et kosa la catastrophe bien-aimé. Tala Nzambe, asa forteresse na yo. Donc, osa na sécurité ya Nzambe. Bien-aimé, forteresse eza lokola appelle refuge. Donc on se réfugie pas dans Nzambe, au bombe Nzambe sikonde muta prendre soin na oyenda so batela yo. Tango ba ini ba ya ka bien aimé, moi ba comme place yo zate pour ça protéger na Nzambe. Bien aimé banga Nzambe ndeko nanga. Amen. To banga Nzambe. To banga Nzambe bien aimé. Nzamba malamu Talande Nzamba za malamu.
makambo nyonso David a comprenaki yango. Est-ce que yo comprenez que nzamba za forteresse na yo? Bien maintenant yango ko salo mabe. Bible dit si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Alléluia. Qui peut nous faire du mal? Nanya ko sala yo mabe. Bien aimé, ataba sali ba tralala na bango. Hein? Ils ont mis les sans effet au nom de Jésus. Ataba sali tolo banaki kongo bimpanganza na bango. Ils ont mis et sans effet au nom de Jésus. Nzamba bate la kayo. Soki nzamba tika yo en vie ozala ti lelo bien aimé parce que aza forteresse na yo. Aza sécurité na yo. Bien aimé tika bana obaza na sécurité nzambe. Tika bana oba bomba mana puissance ya nzambe. Nzambe azala héros na biso na kombo na Yesu Masia. Ko rabashinda alleluia. Nzamba azala protection na biso. Amen. Nzamba azala malamu ndiko. Amen. Abati la kabiso. Bien mais la corona oyo est-ce que touché yo? Et touché yo bien aimé. Atako et touché yo etiki yo. Ponza mbenda linga ki etika yo. Amen. Peut-être nzamba linga ki corona visiter yo. Pour comprendre que ya za kana kati na yo. Amen. Po ba kutana. Ba couronner na ba couronner. Ne mo mbu na nzamba ote ya biso. Alobite yo za mosali nanga tika ya. Akutana na couronner. Invisible na ben invisible. Yé le col aza virus invisible. Yesu na biso pas invisible. Allez Yesu na biso pas qui couronné na quoi? Si les lois aza na couronne. Bien aimé yé pe corona ba couronné yé ba kutana ki. Nzamba permettre ki ba kutana. Po asuki saye. Po Yesu alakisa ete nga na ali kolona yo. Bien aimé Yesu aza li kolona nyonso. Ali kola nguya nyonso bien aimé. Ali kola ba virus nyonso o ba ko fabriquer. Ali kola malédiction au monde à ténèbres ba ko ki koloba bien aimé. Oh nyonso monde à ténèbres ba ko déclarer bien aimé. Nzamba zali ko nango. Le quoi nzamba zali ko nango eza nil et sans effet au nom de Jésus-Christ. Ata ba sali ba déclaration. Bien aimé ata ba kei ko accuser yo na monde à ténèbres bien aimé. Ba accusation na bango eza nil et sans effet au nom de Jésus. Parce que tu portes Jésus en toi. Au nom de Jésus-Christ, bien-aimé. Au pomba mina rocher. Nzambe naza forteresse na yo, bien-aimé. Nzambe aza abri na yo. Place yo vandi na kimia. Place yo bomba mina kimia, bien-aimé. Nzambe aza sengo na yo, bien-aimé. Yango zalaka ne sengo ndeko nanga. Zalaka ne sengo. Pour que Yesu azana yo ensemble. Atiki yo te bien-aimé. Alléluia. Azo bate la yo. Amen. Yango David a comprenaki. Alors ki tika asala le sambo o epa ya nzambe. Tika a glorifier nzambe. Tika ala kisa nzambe oni nzambe aza. Ala kisa oni nzambe asali na bomoi na ye. Bien-aimé, est-ce que yo tango nzamba sala quelque chose ya malamu na vie na yo osalaka nini? Est-ce que lobaka na nzambe maloba kitoko o adoraka nzambe? Bien aimé banda ko adorer nzambe. Amen. Na bolamu o nzamba osalela yo. Na pema oya ofela zo pesa o bien aimé adoraka nzambe. Tika nzamba pambola maloba na ye. Otike sike pa ya mombu na nzambe. Alléluia. Gloire à l'Éternel notre Dieu. Amen. Amen. Zamba zama lamunde konanga bosika yo uti penezali ko kende yeba yango ezoko kende na esika ya elonga na esika oyo nzambe abombi pona yo na esika oyo ozoko kende kozwa biyano bien aimé dans le Seigneur nzela oyo tambol dia seleki mulai esika ozoko kende ekomi de pene pene na ngonde konanga kangama na nzambe fika juntu kote o dejbe ya mandu kotika nzambe mosika te nzamba lingi yo mingi bien aimé dans le Seigneur. C'est pourquoi na koyebisi loko moko tikala kangama na nzambe na mabondeli tango comment dire tango Moïse
azali kotombola maboko likolo epa na nzambe bien-aimé bazali kozwa elonga yango yo pe ndeko na nga kokitisa maboko te na bondeli yo na kombo na Yesu mpona mona elonga na nzambe elonga complete ya nzambe kati na bomoi na yo maboko no eumela likolo bien-aimé na le Seigneur maboko no eumela koluka elongi na nzambe monoko na yo ekangama te bien-aimé zala ondire moto oyo aza kolamuka na butu pe na moi koluka elongi na nzambe parce que tu as des prix à remporter des victoires à gagner bien-aimé dans le Seigneur. Il y a quelque chose que Dieu prépare pour toi au nom de Jésus de Nazareth, au nom puissant de notre Seigneur Jésus. Jésus de Nazareth n'a pas condamné ma œuvre et ténèbres. Je condamne les œuvres de l'ennemi. Seigneur notre Dieu, et si ka omonguna algaiko attaquer de konanga zambe, nazako bebi samisala nyoso ténèbres au nom de Jésus de Nazareth. Seigneur notre Dieu, la sorcellerie n'a pas de puissance dans la vie de quelqu'un maintenant au nom de Jésus de Nazareth. Nzambe nazako déraciner yango na kombo na Yesu Kristo mwana na Nzambe. Nazako belela elonga na Nzambe. Nazako équiper de komoko na kombo na Yesu mwana na Nzambe na mapinga na Nzambe na bibundeli na Nzambe au nom de Jésus. Tika Seigneur notre Dieu ma bibundeli na Nzambe ekitakat na bomo ndeko moko na kombo na Yesu ndeko nanga zwa elonga toma victoria na tua vida toma victoria énorme de Jésus zwa elonga na kombo na Yesu Nzamba zotambola na yo lisanga vanda na kati na rocher na Nzambe Nzamba za rocher na yo bien-aimé dans le Seigneur c'est pourquoi moi Moïse akoyi kobanga eloko te ndeko na ngai na kati na rocher Nzamba alakisi Moïse Mokongo na moto ekolanga bien-aimé dans le Seigneur tika omona kembo na Nzambe mona kembo na Nzambe yo vandi na rocher oyo ezali Yesu mona kembo na Nzambe mona kembo na Nzambe na lobi mona kembo na Nzambe yo pe libota na yo pe famille na yo pe bana na yo bien-aimé na bondeli Nzambe na bikamwa par ya Abraham ebada kokita kati na bomoi na yo au nom de Jésus de Nazareth car la parole de Dieu nous dit les familles de la terre seront bénies à Abraham alléluia yango bada ko pambolama libota no epambolama libota na yo epambolama bana na yo ba pambolama famille na yo ba pambolama na kombo na Yesu Satan azana nguya te peu importe maloba o Satan balobaki au nom de Jésus nazako briser yango nazako buka yango na kombo na Yesu alléluia na bondeli pona ndeko moko bandako prospérer au nom de Jésus Christ parce que yawe Nzamba za sécurité na yo azali héros na yo azali prospérité na yo akomisa o makasi na lobi koma makasi parce que Nzamba forteresse na yo koma makasi parce que bombimi esika o bileki likolo koma makasi va de l'avant au nom de Jésus-Christ alléluia que ta famille prospère que ta famille prospère nandako no lipa ezanga te nandako no kwanga ezanga te nandako no ya malamu nde esalama bana na yo bakende liboso bapambolama na kombo na Yesu libota na yo bapambolama famille na yo bapambolama au nom de Jésus de Nazareth omona kembo na Nzambe omona kembo na Nzambe mapamboli ya Abraham ekita kati na bomoi na yo mapamboli ya Yesu ekita kati na bomoi na yo Nzambe na bikamwa salela ndeko na nga bikamwa Nzambe na bomoi balongaki Abraham te balongaki Moïse te kolo na nguya ndeko na nga pe moto moko alonga ye te moto moko alonga ye te balongaki Eli te Nzambe ndeko na nga moto moko alonga ye te ndako na nga elonga mate Nzambe kotika te monguna aganga aloba ete na longi mwana Nzambe mais mwana Nzambe za toujours molongi yango na bondeli Nzambe na bomoi soit la tête zala moto kasi kozala mokila te na lobi zala moto kasi kozala mokila te na lobi yo nde okodefisa kasi nde okodefa te na lobi yo nde okodefisa yo okodefa te zala alléluia prospère à tous égards au nom de Jésus nous avons ainsi prié merci Seigneur notre Dieu alléluia amen
bien-aimé. Ah, Nekoranga Nzamba Pambola, que Deus t'abençoe, Nzamba Pambolo mingi vraiment. Pour la bolingo na Nzambe na musala oyo, yo ndenge lingeli Nzambe. Kabola vraiment vidéo oyo bandeko belé baza peut-être ya kokangama bandeko belé peut-être baza kolela bandeko belé peut-être baza na pasi ndeko nanga na tango oyo bien-aimé dans le Seigneur. Tala na Cameroun ndenge bato baza kolela ndeko nanga malade ekomi kobeta makasi kuna na Cameroun ndeko nangai kabola bien-aimé dans le Seigneur. Peut-être ndeko moko aza na Cameroun akoyoka maloba oyo eko fortifier bomoi na ye bien-aimé. C'est pourquoi travaillons ensemble pour la gloire du nom de Jésus. Ne laisse pas seulement ce message pour toi kotika ka message opona yote na bonde lio na kombo na Yesu. Partagez na ba SMS, partagez na ba comment est-ce qu'on appelle ça, Messenger. Partagez la baningano à Messenger. Partagez bien-aimé dans le Seigneur. Na Facebook, partagez na WhatsApp, partagez à tes amis. Voilà tous salles ensemble pour la gloire du nom de Jésus. Que Dieu vous bénisse. L'obito Koutani na 18h. Ensemble, nous sommes ensemble. Tikala vraiment moto ozoluka nzambe au nom de Jésus-Christ. Amen. Je vous aime. Amen.